Sima bitumba kati na mampinga ma FARDC na basimba minduki ya M23 mikolo mileki, bato bayike baye bakimaki bitumba na bamboka Djomba mpe Bweza basakoli ete bazali komona mpasi bisika bakima mpe bazangi lisungi. Commissariat ya police ya province ya Kongo Central esakoli ete bauti kotinda bakuluna koleka 200 na Kanyama Kasese na province ya Haut-Katanga mpo na koyekola mosala na service national. Elenge mobali moko abomamaki mpe moko azokaki na masasi ya ba forces conjointes ba FARDC na UPDF ya ekolo Ouganda o mokolo mwa yambo moleki na mboka Kasindi na territoire ya Beni na province ya Nord Kivu. Awa na Etats-Unis, bolukiluki ya police bozali kokoba na engumba New York mpo na koluka moto moko oyo abwakaki bombe lacrymogène mpe abetaki masasi na libulu ya metro epai wapi bato 13 bazokaki na masasi.